Ken piana a longwe na F victime. Ken piana lobi azaki envoûté na F victime. Ken piana lobi na F victime ozak obligé kaka ya oloba kaka bolamu ya kuna. Eza ya mabe, eza la ya malamu, yo il faut loba kaka, oui. Alobi anlembi koza la kondane na niveau wana. Alobi a se libéré, a zwi na e délivrance. Warion nyon swa kolinga ko se désabonné. E pa ya ken piana lobo se désabonné zana tina na binoti. Po, alembi na e ki mowumbu wana. Ken piana lobi, kuna, ata muta yembi bie, alobi, c'est le yoko ta sala générique na eken piana meka ko loba kabo e yinda. Donc, ken piana lobi, ata ba suzuki wana no so ba kanga ba ngoko kanga. Ba yem ba rabien me mouta koko loba te, donc koko ndi ma moutou mousou sou te. O koko beta li solo ya moutou mousou sou te. O ba, na kongo, o koko, donc kongo mo bimba mizisi ya malamu, bien mouta malamu za sou te, kaka moutou wana, mokonzia F victime de mouta za malamu. Alobi, a o koko li sou te, alembi, alongwe na ye. Sikuyo, yangwana na ebi sarabino ke, kuna ezaki mowumbu, mutu wana ana motema ya malamu te. Soki opesi mutu eloko, ubi ozo sunga batu, kolinga toko msabango ba umbu. Omoni ba garson nionso wana ba Valdi, ba nani, ba Lexi, ba Bokwala wana, ba koma kondane, bandeko na ngai, bino penza, mwana mobali, ndeko na bino mobali, akwensa ka bino bongo, akanga ka bino bongo, kaka pona kozanga, kaka pona nzala, kaka pona pasi, yangwana, bozoko mana facilite, okende ko pesa kasimba, pa baninga na bino mibali, pona pasi, mwana mobali, azara mobali, mwana mobali, azara oya zui ya mukeza ya ye, mwana mobali, tango bazo konza yo pa muninga no mobali, autorite, ezo sila yo. Bana mibali wana zo mwana bango, na banda kuna bango pa basi na mba chara minoko, meso ba komi pa ye moko mokonzi na bango, moto le prêtre. Ha, bako kakalisu tedo, bako mabango no so bana basi. Yango lelo, boko mi bino nyoso, bozana impuissance sexuelle. Po na nini, po bino nyoso sima ba ningisa ningisa. Po atamu ninga no mwana mobali, alinga salo li kambuwana. Yo, okozala na autorite ya kolobate, po na nini pasi na nzala, motema. Ya ki mobali yo zana ngote. Oko ki kanga motema te. Bote ki ki mobali. Likolo supa matembele. Supa matembele. Ngope ya mai mai. Na minuto ken piana. Antuka merci. Yo na mouni si mabani ingisa te. Yo na na mouni wa mobali. Po bandaka lo ozaka. O lo baka. Soko mouni likambo. Ataba boi ba boi. O lo baka. O wa mobali ya solo. O salibye nengo zui decision. Po vina yo. Nengo fongola. Fimu na fimu wana. Nengo ba no sala musala po na ba artiste nyonso. Yete muta pesa rayo ba matosi wana. Ubiye yete muta komisa rayo bongo. Yete muta lesa mwasi nona bana. Eza kande toke na gena lingi. Mutu mwongo bonaza la wana le msupo batune ba soutene rakalai. Me. Oko matina nifati mwumbo abogolo batabo. Batabo la mwa mutu te. Mokili oto yako leta. Mokili eza na mwokili mwongo toza ba pasaje. Siko yo esengo na yo nyonso. Ubiye. Liberté d'expression no nyonso. Mutu mwongo boaza sodate loko te. Oya pesa kon nyon sote. Kaka pona sitye ya ye mwoko bino bo olanda balanda ngom. Aka nga bino ango. E sa la pas. Na ye siko epayi. Ya mani kena Jael. Na bino mamsu bozo benga ken piana komplekse. Aza komplekse te bino ne moutu boza komplekse. Koso ka zaka komplekse. Nda lo bina bino koutu bongo teke boso desabone na bino. Bino ne moutu boza wana boko yoka douler. Ken piana longo ne de ana libulu. Bino botika na ana libulu. Poto eza nyon sote. Puisque eza na batupe ba ana poto bazo souffrir. Eza tende ba ye na bino na ba pesi bino nyon sote. Prevane lelo na minito bozo swana. Jael bazo pese mbongo pa kofi. Po alobi laka kofi. Kofi aza na actualite. Mani kepe Jael alobi keba kebo zwa mbongo. Oyo kofi apesa li bango. Siko bino batubosa na numero 1. Oyo alukele bino ba visa. Oyo aza nzambe na bino. Siko kolia na bino na mbongo na bino. Kumo ke luka ngosu libanda po na nini. Na ebi saki bino. Tomoni odile manzaka yaki. Baza ina parte. Mazo lata gitoko mamlo so gitoko. Bazo ba zongi na bango. Me bino. Boza mutuna ndaka ba mama na bango. Ya batata na bango. Ya bandeko na bango. Bazo li bino ata aparte mate. Nana mona kabuya. Azo vanda pa mutu mbo to anosa nebe mission. Abengi prez na ana posa 50. Abwa ke lega tokos. Nenge za bongo bino neso bo yoga ba tokos. Wanambe bo bombila na mutema. Meno kwa bongo momi bima na poso ndamu ndamu. Toko yoga sango. Awa kaka. Siritu bo memi pe ni ama solo. Manike. Ha, manike soke fitaka ni. Aoloba divara itinde turba na kialma. Jael.
alobi ke ngai bolo banga na osa promotion te na osa promotion na lobi ndamu fona mi loba penga moko na miteka po na ko kapeko zo logo ko suma ja eli yo zo singa partout zo singa bako batu nyoso soko musalo yo ye ko leza chronique musalo esala ko ozala eza chronique soko yo singi deja batu ngo nyoso zo singa fina bango na bato ba salue loko na bato ba salue loko na bato ba kipa bino na bato ba kipa bino te ozo singa bango nyoso musala ngo sikoyo oyo zo ngo miteka polo bato ba nosunga yo na ndenge ni Jael yo omona papushu na yo na nde mutaza fa mokili mobimba ye mutaza somé somé ndenge ni ngo ninga so miteka po bato basunga yo bino deja bozana musungio nzambe na bino sunga bino siko yo za mwana ya nzambe yo fanda na nzambe ofinge la nzambe batu. Nene komo duka lisu batu basunga yo. Ya ya boko yo kaduler. Keni yo bozo finga komplekse. Bozo finga nani. Bozo finga ye mutaketo. Jalu. Po ba ninga ba ye poto ya sepelite. Kena se libere na ye. Bino mutbotika na liba, na nakati. Ozo finga mani ke mbesile. Ozo sa anoka ba repetio. Nengo ofinge la pe fali. Po muto ya lekara fali asa kutu tata na fali ango oya bimisa fali oyoka kutu somo tena ba leksona zo finga nani kofi alala na libatali bata wano kofi alala na ye mama na bino mta lamba ke donki bino na ndaku na bino nde mdu olia ba nini oya kofi mawatro Jael yo olingizo miteka po basunga yo kuna mbongo ezate aparte Jael ozo bebi sa nyonso. Yo lo bige yo ngana ala fofol de papouche, de papapou. Kombo pe ba papouche anamu da pesa ngo karimu konzi luka pe. Kombo mususo pesa tatana yuana. Ano li boma yo zan li kolo ya batu nizo po lo bi. Oko soko la manike. Sobo si li sika arena oko soko la manike. Manike oko kato oko ekraze manike. Yo manike koutu mda finga na muto yo zo kumbisa. Bakoti sepe prison abima. Yo zo anze muto osarane. Ya ya. Omoni mwa ba whisky na yono mela ngale msuna mwa pli ya diamba. Manike swa beta kapemba baby sa vine ene loko wana. Siko yyo so kanta yoko ka manike. Awafingo ba enyak. Oebi yeti. Awakende nona Fransa World. Yyo saka na manike. Manika leti yo. Manika salamu salama kasi koleka yo. Yyo sali kombele de tama FVT mwana. O sali kombele ton. Manika leki yo banda tongo tipo kwa yo. Oye ba anoko dobate yo finga ka tala bikosi. Tala yekuna mkuse lo kwa lutu. Tala bo te. Mwa msu sala na upe analizi to talo na nupe. Ndenge ni olobaka. Yo. Manike de John. Wana nde muta hali boma ya papa na bindu wana. Po manike. Soka lo bia beta analiza. Beta indusa. Omona mnake.